Sauvés miraculeusement, ces deux jeunes font partie des victimes de l'attaque survenue dimanche 3 septembre 2022 à 15h sur la RN17 entre Bethany, Pukusu et Mibé. Conséquence, conflit entre Teke et Yaka, acheminé à l'hôpital général de référence de Bandunduville pour une prise en charge médicale. Ces deux jeunes, dont l'un, le corps criblé de balles, raconte une histoire terrifiante. L'autre papa. Comment on a? Comment on a Makila Didier? Ok, Makila Didier. Tu vois comment on a awa, nous autres bande, Ezani. Tukuta na Miskadi, tuyagina Colonel Alain, tuyagito tika na Bethany. Azubiso na moto le ngama champion fuma sensibiliser ba moto, tanga koma tukamfumo to epoto chape. Na kati ya mboka bana bazonga ba classe. Asengi ba moto, azubiso na ba moto. Toyaki 10 moto au colonel azwaki atie biso essence to scorter. Toye na ye, ti to komi na mapusho, atiki tirer de l'histoire na ba arme lourde. Atikali wana tubakende kwa atake bazwani zalaki na sepe saba des autres opanza batu na kubuka bandako bayaka wana pona opanza bazwana arme lourde tikali wana na basoda bite na kutana basoda ya bisu ya kutela ndumbi na kutana baza mchete tuna mchete tukutana na bango tukutana na detachement abuba tukutana na sodani mususu wana tukutana na wana ta tukutana wana abapesi biso des soda na ye colonel abaki tiki wapi Bethany akutana belema Bethany to comité na Bethany na colonel avant to koma Bethany na virage wana na 4 to kutana bayaka na baminduki colonel atelemisi bango betela na minduki bota mwana nzela bende na baminduki biso to kimia tuningi des ordres te yo kitisa mbeli o nazo ganga alobura ke colonel munduki yo bio nani biso ninga kateni ote so nito so no kenero ngateni azobura ke colonel munduki abura ke colonel ngaza makubunga to betu masesa no rozamate bolo ngabiso to ninga kateni ote bolongwa o chef na mama kona kitisa munduki ide akitisi babeli chef na musukita munduki akitisi moko wana bobo kitisa munduki alobura ke colonel munduki na basoda bazala kiana babuki ata makonte balidero to ngato kote na kati kuna to kuta na wana nzira koto affrontement biso na wisoda na colonel na biso ba chauffeur a moto 4 chauffeur a moto to leki to tiki colonel na Bethany apesi biso dès le moment bandu to zonga na bango ona sécurité ko zonga to zonga na des soda na fara to banda ko ya ngana biso da mo na sima chauffeur mo gal boso vide chauffeur mo gal na sima vide chauffeur asuka pena so na soda to yi kaka ko fara na bango bazo beta masase to ato tourner baso vite to cha bango kalma papa masase na nzota soda na sima na pu soda ko yi nduke ko mpanjai na balu kana kita moto pona no boko na sondo moto na banimba betinga 5 coups de balle pour awa pour ya musuni la bala ngawa tenia mweza kuna na zalana na nzoto ba pesinga na kabanku babetinga awa na sima babetinga awa babetinga ana makulu babetinga ana za bila masasi na kacha ti to sale for chauffeur na moko wa hivi liboso na tournage abandi uzonga na landie mbangu na bendi zelanga telemi azwinga to keti kuna to pesi colonel rapport tala kote to kenda ina nzela wa mi des chauffeur na biso ya moto des chauffeur na moto batikali kufa na des soldats to kenda na bango ce sont 6 des soldats na 4 chauffeurs à moto des chauffeurs batikali kufa na des soldats wana biso des chauffeurs pe to sani na kimi na lani muninga na kobikisa na soki to zonga kite colonel na Bethany ngai bato to ngato kenika disparaître ningana moto na ngeki la mande ya Bethany masasi na simala na mbona na ntimi na kati tikali kokweya epanzani ka bombo na pesa ya course na tongo na mse va même colonel course to ke no tika bino bo liberenga bana zo na yetika ba na kiti ya vite pour mes aides to ke nika to ke no tika biso msa bozonga wana sio zaidi precise ba beti ni masasi na mboga ni na entre Bethany na nami bena katikati wana bazana nzela ya leta na zamba teme na nzela ya leta bazosala masaka bayi kokota Bethany bukusu ba poudrier sil bayi kozonga Bethany sikota bazo kozonga Bethany bakutana biso na basoda wana masasi banimba la moko bafaka swane salam tozongi to epsi colonel pas jubile matin na koma kuna na récupérer 3 motos wana moto ya mfumu na moto ya chauffeur mususu wana kufiona na moto ya ngai etikala epeka wana 3 moto asika ba 4 kanu esika etikali wana
nde biso toyaki rapide nga na makile bandi mange bele hémorragie baolisa ngo hôpital ya Bukusu na comme Bukusu batobolinga mo batonga diminuer tension na kombisi ya batobolinga mo tonga aleki ti toyekutana colonel adjoint toyekutana na Kabanku awa ta tokutana colonel adjoint na Kabanku major ndesiko major azwinga sikoyo akotinga hôpital ya Kabanku nde docteur ana bimisaki nga 8000 masasi awa le reste eza na kati ya batangi ekozala ba 16 oyo etikali na kati ya mais 8 ebimaki sikoyo nde ayeninga awa tokoti radio awa tolalaki Kabanku tokoma 21h wana bapasoli opération ti ba 1h basilisi tolali Kabanku nde na ntongo major azwi biso asporte biso ti ya na hôpital général ti tokose retrouver donc bayaka wana baza sauvage oyo bazokosake bateke eza bateke te bayaka te bazosala biloko wana kobuka bamaison ya bateke bakimi bazopanza bazosala baclima desordre na kobeta na basoda masasi na nzoto biso tobundi na bango te toyaki colonel aisima tokotya pe mais na nsima mpe tozonga babundi basoda baza barebele wana eza crime na nzela bandundu alors bino bakonzi koyoko bateke eza bateke te ngambo nayebi moko na moko na kati nayebi ide nayebi ferme 7 avant na ferme 7 nayebi kiako aza wana nayebi oyo mosusu wana depuis wana nayebi très bien eza te ke oboyina eza basa bayakuba bandi komomba soda banda na masese babimi dav babimi makusho bapoudrie mocheto ti sikoyo lelo docteur Akabanku abengi oyo te bazotaki déjà mibe alors gouvernement eza te ke non baboma basoda oyo banta babo botala babolo bateki eza bateki te eza bayaka nde bazokoma biso ntango bomi biso na basoda totamwa na cortège diplomatie gouvernement ezitaki bamoto te agite bamoto na biso personnel oyo biso otamboli nango oyo colonel ayaki asololi na mfumu totie bamoto na biso ange totie mpe nzoto ti toye ange alors gouvernement fo eza biso en charge bazongisa baje na biso bazongisa bamongo na biso ezalaki na bapoche te tosouffrir so apart l'essence batiela biso eloko mosusu eza te awa na hôpital nanga oyo charge bon banda colonel ayaki nanga awa nde atiki nga awa nde apesa bango ordre ti bana na kozonga so. Ces deux jeunes sont en réalité les motards qui accompagnaient le 30 militaire dépêché par les autorités provinciales pour sécuriser la Oron 17 axe Mongata-Bandunduville occupée depuis quelques jours par les miliciens se réclamant Yaka ou Teke selon le cas d'espèce. Selon leur témoignage, ces deux jeunes renseignent que ces assaillants sont équipés d'armes sophistiques et d'autres opèrent avec les armes blanches. tonakati ekiriano na baka komanda detachement ya tikala na mcheto na omususu tobenga kae Botao esili mais Botao atikalaki ba ebolo bon ba discussion mo pe ata ozokima mama malobani balobi na kote na bango balobaki ndenge bazawana bango basoda oyo baye so balingi pe c'est il faut pas soutenir bango babotola bateke mabele wana sava mais soki boyeki boya kochape entre biso deka toboyango tolingi mpe komona teni na bino na nzoto te bolongwa so bolingi tonégocie bien bazolakisa colonel munduki bolongwa so tolingi tosola na bino bokelonga bateni wana boya tosola na kote na bango kuna nde olobi oyebi bango nayebi bango bayaka baorigine bayaka moi ferme kapenda na entrée ya Bikana avokoma ferme 7 na kati ya ferme 7 place base na bango eza place ozopie babiloko na nzela ezoketi na base wana nde place totikaki basoda na makusho mpo bakota bakende kopoudrie bango kuna na base wana kote biloko bato eza mashine bafufubiloko nyonso basala bacrime koto na nzela bateke babutiki wana bateke nyonso bazobuka biloko nyonso baketiaka na base na 7 nde sikoyo batika basoda batikalaki wana nyonso kofanda na moko ngai naza na mashambio donc bazali bino na mashambio kokende kuna voilà bazali biso na mashambio to ya kotika colonel wapi Betani ni makusho tokomi na makusho colonel bitefona kutana belema na ngamuso baza kuna badivise biso cortège toali cortège ya 10 moto colonel azwaki badivise biso cortège 5 tokei 5 basani ni batikali wana tokomi na mocheto moko atikali tokontinue 4 titre ekoma Betani 4 chauffeur
na 4 chauffeur oyo tokokoma betani nde totiki colonel ziki kozonga na biso nde babomi de chauffeur wana mwana ya mfumu na petit mosusu na mitera na de soda tozalaki na bango mwana mfumu na moto mpe ya mfumu ya sika aza moteki ye kutu moto asuka bon tala caméra oyo bien nayebi kozoka mpasi ozoloba na chef de l'état nini mpo bazo négligent na kinshasa balobi kuna eza eloko moko te eza bafuture lobela ye alors kuna wana koloba ba chef de l'état azwango sérieux te azwango mpenza sérieux azwango te moins sérieux banéglige information nazopesa confrontation eza bayaka bakomi barebele mpo route nationale ya bandunuville ekite kinshasa bandunuville soki circulation eza te bozomona yango bozozwango sérieux te mpona nini na munduki na kati ya nzela bazotambola na yango na nzela bakomi basoda lisusu bakomi barebele bakomi komi basoda si bazomona basoda ye président azoloba nini un soda oyo ayoka de républicain un individu comme muyaka azoboma ye na nzela baza barebele na minduki wana alors faut komultiplier renfort mpo bapoudrie bango na bachese wana nyonso batia baniger basoda na nzela mpo kotala ndenge tosufi na colonel toyakufa likolo bamoto na biso na colonel kozanga transport kozanga bager basoda nde biso tokomi kokufa na makambo oyo mais soki colonel azalaki na mutuka na ye ayaki nango na basoda na ye balinga bakufa te banga biso tonga tozoba masasi oyo te na bamoto na biso tonga toperdre yango te na bamoto toperdre tonga tokutana na bakuo te basoda pete masasi te bango nde babandi masasi na nzoto ya soda mpungu soda kwei mpungu soda kwei kokwea soda kwei bazolandisa ye masasi na mutu nazokima ngai nazotala lisusu nsima te makila didier ok voilà autant le chef de l'état bakonzi nyonso bazolanda yo ya sécurité bandeko ya société civile na bato bazota tembe bazominimiser na Kinshasa que non wana kuna eza bato parce que quand les gens ont déjà les armes c'est trop dangereux et maintenant aussi ba ope ba koti na ville ya Bandundu toyebi ba monter parce que on n'a même pas aussi identifié alors José lobela chef de l'état lobela bakonzi nyonso eloko ya koloba na bakonzi eza kaka ke insécurité eza makasi na nzela wana surtout tronçon ya Bokusu Masiambio tanga bamboka eza pembeni wana Bokusu Betani Mibe Mucheto Makusho Bikana insécurité eza makasi wana reyo wana nyonso déjà bayaka ba récupérer yango bayaka groupe na bango bakomi siko ko tourner donc soki baye Betani bazongi ti basho bakoti banganda bakoti ba fermer baza wana donc so okutani na bango ze kolo mususu babomi oza muteke babomi mais na bamboka ya bateke mwa kimeza na bayaka nde bato bazobomi alors message eza na bakonzi ke biso toyo risquer ba vie na biso pona komema basoda o balingaki baya kocha kimia babomi basoda biso to perdre 3 motos na biso etikali wana 3 Audi na biso etikali wana mibale ya sika na moko ya occasion ya bien parce que to ponaki ba moto ezaki ni taille malamu na mboka nde to yaki na deux chauffeurs na biso batikali wana bakoyeli position na bango te batika konso bakufi bendengene bakufi po masasho babeti bango na ba 1 mètre boyi babeti bango moko aza a o bomoni o mususu wana bakufi sur place wana na basoda mibala bayaka wana bazolekisa 2 jours te sans que baboma bazolekisa 2 jours te sans que baboma babomi Jonathan Kisombe na Mashambio babomi chauffeur wa memaki Jonathan Kisombe ya Mobu batatu aza mécanicien ba moto na Mashambio babomi ye na Bikana babomi bayanzi mibale moko atekaka fumbu akombo na bazobenga soki mvwa mabomi nazoyoka babomi bango babomi mwana ya mfumu Mucheto JR babomi mwasi ya mfumu ya babomi mwasi ya mwana ya mfumu ya Toa Aziza mwasi Aziza babomi ye bana ya Aziza mibande babomi bango badona babomi ye wana bayaka nde bazoboma bateke mais na yoki te na mboka ya bateke ke babomi bayaka bateke bayebisi bayaka o baza na mboka o basala mobulu te bateke bayebisi bango ke bolongwa nanu lokola bayaka nde bazosala désordre soki baye awa eke babomi mwana na nga nazomona ke bino boza bandeko na bango ekosala bien te bobima nanu soki kimi ekoti bokozonga na chauffeur amemaki JR na zamba mpona kozwa ngombe babomi ye omona ye Guilain. Est-ce que José oko confirmer biso que bandeko wana bazoboma baza vraiment bayaka parce que moi kobanga na biso za keni biso bato Bandundu do ezala bayaka ezala bateke bayanzi banani aussi ça nous question na tina souka te réponse eza bayaka parce que na yebi idée na yebi pitchen na yebi
jeune mususu kombo na yezo échappé ngazaka na ferme ya maboko muso. Ide mwana ya papa kapenda. Na moni yebo na misu colonel akitisi bango motema ayebisi bango ke toye pona bitumba te, toye pona kocha kimia entre muteke na muyaka. Bango pe balobi ya colonel tozela yo na retour yaka mais biso to lingaka tenité. Masasi na yo ekokota biso te mais biso to bomi déjà ba soda na yo ebele. Soko lingo ya komona minduki na yo yaka to la biso ngo. Masasi na yo to obanga ngo te. Ba yebisi colonel na misu na biso ba chauffeur à moto. Merci de retour tika parce que vous avez vraiment émotionné. Tous la même maman moko awa dans baluka boye moni population ya bandundu est dans la peur. On peut bande quoi société civile qui sont dans la monitoring na bango maman. Likambo comme na nzela bana na biso ebele bakanga na Kinshasa. Lelo ezala qui rentre déjà mais ba yete yo lokola maman et loko ni nous senga na chef de l'état pour parce que baso négliger baso ba kuna ezé longo pas mais momoni bana na bino le ba beti bango masasi le ba kufi papa moi tu na ke Congo na bandundu vini ke bola ba Congo yo ke bola lingala ve mokelo mantete na mfumu ya bola yai ya kelende Etienne Kisekedi papa pardon nge ata lera ngo mubutu kuvanda ata lera papa nange kuvanda betu va vebo so banyama talentete ba soda yai ya mekwisa fwa yai bana nabo nani tabika sansa bo kanenge pesa bo camion bo ke tamula nazula camion bantu nazo kanga bo fwa bo betu bantu ya bandu no bete na insécurité bantu danyo so yekusa bima ina bo ke banani betu za babove betu taji saboting papa benu za solution makamu yai inki leta yai ake mona bantu ke fwa amekanga prima boko na mevanda kaboko tananzo na ngebo fwa mona ngeta wa bien kiso ba yake fwa ya bana banti rentrée scolaire yo ya mekuisa bana na betanga betu ndebo tanga ve bana betu mekanga bana Kinshasa boto kusana kinzila betu ke ba pauvre betu tabaka avion ke quoi ka avion mo simpamba bobu yai muketi mwana na mumuzo tinisana Kinshasa mais possibilité ke ve nani avion ke ve place ke ve papa pardon mais solution ça na be nansi na yo kele muke lomba président ya assemblée nationale ake mwana ya bandundu lero bana gra bandundu ake vraiment président ya assemblée inki mpila ke wane na kati ya bola nandi ba yaka ke ba mpangi nandi propre amekanga maboko amevanda kaname wave mmetuba bateke pike ba mpangi nandi inki mpila bana zole ke nwana ngeta tange mevana ngeme kanga kama maboko mutanga kama ve mu basika na deuxième CO mais makambu ya beke sala président assemblée papa Mposo muke bondela nange Mposo muke bondela nange zuzwa solution nge vandaka awa na ville ya bandundu ngeza babandundu bien bana bandundu yambakange bayaka yambakange bayanzi yambakange bateke yambakange muteke mo sisalange vembiawa muyezi mo sisalange vembiawa inki mpira nge lunga permettre nde bana zoleke nwana école mosi ngeke zolande bon nwana bo fisakana papa zo solution kanenge zo solution vraiment betke regretter yindula nde bana nange bankoko nange bobi ngeke dia bankoko nange tafana kibuti benu bamfumu nyoso ke yala Kongo yai be yindula na bankoko na benu ba mama na bankaka na betu va yindula na betu mais ben ka yindula be na bana na benu beke bigisa pays ya ibo botola yo bantu kubaka yo bantu bana kusadisa kusala konso yo kuna na est bantu ke botola ntoto na betu yakele mubutu sangisa ka betu lera mubutu fanda makamezo va salama veta la bubu yai merci maman notez que malgré la visite récente des autorités dans le territoire de Kwamouth, la situation reste tendue sur la RN17 et la population vit avec peur au ventre suite aux attaques répétées.